faut koyeba poto te mutu ebengisaki ngai na mbongo ya poto te tozala clair invitation nazwaki mpa ya mutu aproposaki ngai na poto mbongo na ngai moko nalobi mbongo na ngai ya mosala na nga nde bimaki efuti makambo nyonso ekomisi nga poto nazalaki na baide mpe nandimela bango na condition banga bamemela ngai nandimaki naboyaki te nyonso nalandaki mena kobeta kalki nazotourne en rond soki mpe nasali condition babisaki nga nasuki nga ezaka déjà moi trop tard yango moi nasimi nzela nazongi soko boyi conseil ya bato kuti na mokili ata bapesi yo bible ti na 100 okota lifelo soko yoki nga sambela nzambe landa mokili nzambe tolandaka ye mpo na nini akotisa biso olola bongola motema me makambo etali mokili landa bampako banuna ata azanga mbongo tata na mama makambo amona avant soko explike okoyoka baintellectuel na yo memango na mosala mais sagesse ya vie tuna bapapa Congo eza kitoko Congo eza kitoko d'abord mwana moko taboya pa na bango atakolaka na kikuku ekomisi ye mutu awangana soko moni bawangana na munoko me na kati bayebaki verité eza ya solo nzela nzambe eza lokola mutu akufele bembesika kolelezaka mingi esali inani soko babika yaya botingoli pota lelo ekoma ba 5 bakenda soko sponsor cimetière so bika yana bina kufa tokokende popoteka ekauka kolo mukila bambaka bapota modèle wana soko yokinga mais ne pas dit que soko sambeli mingi eza na mokate ndeli pe koina mapatro kwa na seria kala okopikwama ona sepeso ba périmètre yango mo ndeko nanga kolengaka na vite zala les côté nzamba lobi lipamboli eza nzambe lipamboli na ina zozongela ayaka nango lokola plateau fête te ko bebi invitation te ofandika na kiti bako kitelo biloko lipamboli nzambe avo mériter bacha na mesa il faut checker na façon nyonso batu ba comprendre te même ba te église ba zote abino boko pambola ma e kolela ka batu nyonso te eza saison lipamboli amen mutu nyonso ko yamba lipamboli nzambe na wawa te lipamboli ave ya nzambe ba ko checker so e koleli ye akoza motema malamu to mabe d'abord yekuta nyoko mitena makamuna nga pa kotsa nga trebe pona sala mona kimia yo yebite ke ko bonga oyo soki yesu se kweleli yo ko s'appelle lipambole ko commission pakate bo mission famille tiko na bomengo conseil na pesa yo soki boteka masanga ba misaka bakaze libanda ba ba nombre ba bouteille yango yo ba tchaka chanteur libana soko koti nombre ni soko likukuta na kati tike chanteur sala musala conseil na zo pesa yo to yena mukili moko ndeko na pesa conseil soko yebite o mona mutu to ndira na libabe or libabe to pesa ngo kombo po biso moko to bangaka yango to fournisseur ngo ba pesa biso na ba pasteur ke ya libabe makamuso eza technique de guerre ya vindinga zo memela yo tantôt yo moko likamba ngo na yebalanité exemple aucun na compagnie bazo futa mo échelle lo ko pesa te fosala ka wana soki ba futi o mabe faut ya pays ndenge compagnie futi o mabe yo pe fosa ba calcul na sia makambo ya mbongo yo ozui mabe na yo nanga ozana makambo na mutu ya 200 mais na mbongo kutaka na 30 orepo batela nano tala ndenge ko gérer tala na yebi makamusu na kuta na onga mutu te na beta lisolo omoninga soki naza piaka na mona même 10 000 francs budget mais so na betika copie na zika ata 40 000 méché koti na komona biloko tu na zande komi cher so na sombi pantalon et que so ba pantalon mais budget ko koma ti jeudi ekufi ya moni méchant na kendaka na bar na pesi deux bouteilles par barman bwakanga na aussi ça ko bina ngata bandi na taka na bina na kanda ko bina neze sengo te mbongo seke de sila mama ina ko kwela lobi kama mundela ebi droit ya vie mais malgré bakana bakane na bango mais so fa na poto to sanga mbongo ko kufa retard très bien ko mapenda koko pe bien awo ko sana mwa mbongo mko kufa pa fa likola keba po ba condition ya vie pesa ka pe kaka lokwa singana ki na kingu c'est pas ça jonto ko kendesha quand même na suka mais na bite ba réalité nyonso beta ka ndongo lobako okutana on a vito bongo bandolo le bi bien omoni makamisa mona chaque omoni mabena yo nangande oyo kutana ngona bomano beta kare yango kimo libela o ngana kangeti ka lolo kwa mateya mon ami nga ata nazokene talaka nga moko na zaka na confiance ngate me nazaka nanga pour comprendre nga moko na inanga bandaka kala me nazaka nanga ka po babambela nga akamba Diego Kao poto lelo sala fa yima yanga na mbongo makam na zoloba wasa matoya yoka vie et apete mezaka ka poto mbongo kwa kana mapata te wana kati to développer mko mususu ponga muso na talinga na silikela kanga kala oti lelo saka bwende ndenge nini na mabena longola nganga exacte mais nazaka nga okay kana ye est-ce que on comprend comme na lo bawana au périmètre carré tera on a fait ba challenge mukili foye ba base retourner ndenge to yawa tala kitala matoko lambange ebimi si foye ba ninyo ekominga na coin ya virgule suka na pesa kimia tana ba pesa nga raison quelque chose ne senga ko bima ba tu na vie na monanité très bien ninyo na kotika pona quand même que na tala
na mona équipe bimaka champion te mais qui te rappelle na deuxième division te so yokinga Fongola miso mona ndenge mokili bebi jamais nakoki kotika yo Yannick Kaya Kango Yannick TV donc à tous abonnés wana netinga na sab Yannick TV tous à la wana c'est fidèle internaute Yannick TV votre chaîne préférée chaîne à la ligne chaîne de information vrai ainsi que réel donc surtout qui est en état d'information PC en forme merci Nabino un peu partout dans le monde entier bonjour la nabi sur la chaîne Yannick TV nous avons pasteur Nabino John voilà nous avons pasteur John et on a eu la photo de ça net on est quand même tout en ligne les ala kaka ba botte Nabino partout un peu partout dans le monde entier on a moni mauvais Véron Malou Mababi les barons les sommets de tous les patrons depuis États-Unis n'a pas sauvé ma beauté sans oublier encore mon ami Grace Kamen Babi la dame au grand cœur la beauté depuis Italie pourquoi pas Babi Salos Stella wana na mona makola Boros Malela depuis Afrique d'ici des grands merci à mon ami comme ça Michel Dia Michel Matoutitou Babi le directeur le plus jeune de l'agence Micheli agence Travel depuis Chypre mon ami Bamote Besso ça pour autant que France Ukraine Russie partout de la Russie contacter car beaucoup ça la décider beaucoup s'abonner beaucoup pas sur la chaîne bino Yannick TV beaucoup pas sur la venir na pote na s'abonner et belé et pourquoi pas est-ce qu'il y a un pro média officiel chaîne d'actualité tout ça na pasteur John bon malamu pena ndeko bon maka kitoko 565 merci en tout cas nzamba pambola et puis Congo eza kitoko ndeni pasteur John Congo eza kitoko d'abord mwana moko taboya pa na bango atakolaka na kikuku ekomisie mutu awangana soko moni bawangana na munoko mais na kati ba ki vérité za ya solo est-ce que soki tata zaki zo ba kolisi yo komi mutu munene wangana tata po atanga kite na kokolesa yo jamazaka tata merci omoni Congo eza yanga natikali congolais ya libela o po mona ba changer par défaut ba changer ne sengote condition ba difficulté na ndenge memela bango fallait ba komaka bongo au monde a que bato baza libanda bazaka na souci mboko makasi que le kabiso bato zaka na kacha makasi pour batimbela modèle ko vivre que ko vivre faut na modèle boye or ko vivre o ya biso na libanda za différent mindele modèle ba commissaire la poto to ko tiro ko kanate mundela ebi droit ya vie humaine malgré bakana bakane na bango mais so fait na poto to zanga mbongo ko kufa retard très bien o ko mapenda koko pe bien awo koza na mwa mbongo moko fa pa vali kola keba po ba condition vie pesa pe kaka lokwa singana na kingu voilà talaka bangungia poto basoka mutu fo batuna oza étranger to kolo pays na bangungia Congo bapona raté oya yaki na bimaki ba 5 bino ndenge moko mabe ba fongo o kompa mana lo ba pasteur John lelo ba te belta na posta ki on a statut ba na poser ba question mais comment biso nyonso presque bon pas biso nyonso ba to ebele ba luka ba bimani ibana mboka yo soki opportunité na occasion okei poto mais ozongi lisusu on a évité raison nini ozongi laki ozongeli mboka na zongeli raison na ngai yango toza na kati ya plateau musa na ngai yango très bien omoni na vie faut koyeba poto te mutu ebengisaki ngai na mbongo ya poto te tozaka clair invitation nazwaki pa ya mutu apropose ngai na poto mbongo na ngai moko na bi mbongo na ngai ya musala na ngai nde bimaki efuti makambo nyonso ekomisinga poto nazalaki na baide mpe nandimela bango na condition banga bamemela ngai nandimaki naboyaki te nyonso nalandaki mena kobeta kalki nazotourne en rond soki mpe nasali condition babisaki nga nasuki nge ezaka déjà moi trop tard yango moi nasimi nzela nazongi kozonga na nga mpe awa nakuti mpe esengo na nge eza so nabi nazonga susu poto nakozonga selo esengo na nga yango namoi awa lipe ezali yoka pourquoi omoni Congo eza nango na ba difficulté to kimaka pona ndenge ezaleli mais par la grâce nazoloba naza ona kolia na botami awa pasi ya Congo nayebi yango na façon nyonso pona leki na ba challenge ya catégorie nyonso nayebi le haut et le bas pour le moment ndenge grâce esalemi ngangani te mawanza ndenge amoni te moto awumeli akembi mingi tikana fungola ye nde mikolo epesinga lipo moni mpe naza yango mpe nazoloba comment na koboya place esalaki kinga nazala na kima yango nakino koya na place mosusu comme si mbongo akuna eza différent na awa or mbongo moko na juge mona kozonga mpona nazala lese ntango mpe nazongi na sentir ke naza lese kutu na koremarke bilamba mingi ntango nazalaki kune bandokoka sunga te nakomi lokola neti bilamba na defaki mais nakomi awa nakomi su munene bilamba ekomi lokola susu neti bandokoka sunga te ce qui fait awa epesinga kimia koleka kuna malgré tout kuna eza na biloko malonga koleka awa mais awa esinga munene o comprendre façon na expliquer lele on a se pesa ba périmètre yango mo ndeko nanga kolengaka na vite
zala les côté nzambe lobi lipamboli eza nzambe lipamboli na ina zozongela ayaka nango lokola plateau fête te ko bebi invitation te ofandika na kiti bako kitelo biloko lipamboli nzambe avo mériter bacha na mesa il faut checker na façon nyos batu ba comprendre te même ba te église ba zo te abino boko pambola ma e kolela ka batu nyos te eza saison lipamboli amen mutu nyos ko mba lipamboli nzambe na wawa te lipamboli ave ya nzambe ba ko checker so e koleli ye akoza motema malamu to mabe. D'abord, yekuta nyoko mitena makamuna ngapa kota nga trebe pona salamo na kimia. Yo yebite ke ko bonga oyo ce que Yesu se kwele liyo ko s'appelle lipambole ko commission pakate bo mission femme que na bomengo. Na me ko kende. Merci. Bane bela ba patron, ba kuta ba mengo ba papa ba tika ba pesa bango na plateau lokaba commandant te ba ko bomengo na bino yango. Modèle ba memela tala bana ba patron to lula bango partout yo yebi na boko tang. Suka na bango ka shit. Akuta ina bomengo liwe combien avant. Na boya kaliwa te mais tala suisa ko ke na bango na ba danger mais biso ba oyo ba bola tala bana ba bola nyoso balika na kwa ta vie pas ça la dépense makasa koma kana frame pona nyoka maki mingi maike ne mbangu ezate très bien ya moni nzambe pa va pambola tala kana no timing akoti ko na difficulté moko ata na no condition batu ba pembeni ba chola to ba seka na famille to wapi yemo ka permettre mabe komela yo c'est là batu ba pesi yo faute or c'est le plan nzambe malamu wana fallait pas participer na kati taton ngara me maliwa na no ki voilà atiki un échec abombi yo makambo ko sala na mardi na mercredi na jeudi o ebanité yango moni ko zala ka champion ko lela ka te so ko moni mabe ye netinga na zongela ka chaque fois ko ibonga na iba o nyoso to kanganga mu ibi pa na ye lelo ngamona kumlo kwa yelele po kolo mukila efasa tant ça a difficulté à pierre ndete ki to côté la bino très bien kindumbo ngana sala qui volonté nanga chebi son nzale salaki talaka ndako na sala moi kitoko na ngezo ngala ndala ske kanganga na bimi na kuku na moni aventure na si nanga Pierre na si John tant nous avons 1000 fois bozo sekanga mais moi kabelo moi koleso ya ngana bino nini est-ce que l'axi ngana ko tourner na ko sombalité combien de basi basala kinduma balati ba laisse ko le kabasi ya vierge boniko soso kompanenga kolenga na vision moninga na sala ko la wenza Koweït o to ebeba ba bwaka sukola yaka nango ba zongo na mbongo ya biscuit challenger ndeko na quantité to kende omoni to la pete soso kompanenga oyeba to la pete za na faute o to azo tala oza nana za kolom ki la beta to le par rapport na yo nanga yo so beti to lo tanga minga bolo le seki na zate koline ko mana ndakunde ndangeni boniko yo voilà foye ba mama o comprendre nga il faut to ça la poto combiner konta chiki na kokite yo tanga po bongisa mboka kota bi mema mema tika na mema po makambeke ne malamu très bien pasteur nazo kamwa yo linga ko kumisa remorque pe mema ba voyage minene matadi so ko ba ko kumisa pousse ko kumisa remorque ndengeni po bango to baba transporter afo linga remorque linga pousu bi mema so comprendre nga parce que olandi schéma na pesa ba périmètre carré omoninga na sepler na bana ba telema na barabis so ki biseye yo ko mona kwani ko yiba yo bombi sac surtout bana base ayeli yote kolio ezaka likola mutu ka bandunda ba mama na ba koli bana wana tanga ko tshana mutu côté moto ekotaka te na ba voiture ya kitaka memi aketika soki mama na pese 500 lobika merci a sauver quartier te bato baliaka wana ba mama bazaka na mito ba ko ke de wenzete ba semba ndunda mama wana ba binenge komaka soki jona memi yango te mais ba se pa repona ngo pesa ka mutu tout valeur donc moni tolia pete base bino so bozaka tala ata une équipe soka ba jouer ba bango tout ka ba ataka ba défenseur ba zate bino ba ndo chabi no pe ba biebe ebele faut biso ba ngamba tozala tokanga po bino bo chabi conseil na zo pesi yango moninga na lenga kate na challenger kende église na fra main bible bibo sambela makasi parce que sambela ya bine bandi ko exagérer o sambeli nzambe mingi mais ça bongo la motema na to so comprendre bongola nanu motema singo sambela lelo yo ngana zo kama mutu yoka o seki mikakatano eleki mingi prier o bongola motema te olandika bien o prier comment nalobaka comment oke na bar oleki na piste sa olangwa obina mabine za bien jamais na kota bar na mela secret na kuti bato balangwe langwe nde bazobina na bina koti na bar na mela secret na moni bato balangwe langwe bazobina na moni maloko bakomi maboma mais mukolonga pe na zaki ko langwa tanto kwa ko bina mala ko bina ngo kitoko
lango mona valeur à kuiti. Très bien. Lango to mona ba défaut. Siko yo lango to ça na kuiti te. To zo na to comprendre. Ba to nyoso moni ba na mukili. Ko sekaka te. Na ozongela. Vinenge me marabiso frère. Vie zambanga taba. Garçon muso kutane ba zangati na komotama na lipapa. Ba sapato alata ti akoma bongo ko lata te. Très bien. Vie baluka. Fi wana zo moni pamba koma biwaya waya. Mobile azaka na so ka betelo ko piquer ki yo ko kutana ta muke te. Mais vie za changement. Ya moninga na sepelaka mingi na kolia poko koleka tongo. Nzala tongo lelisaka na mokate mais soko le na 20 ans là na kimia ndoto nyi soka ba angelu. Poli buma ko tonda monimba. Ola la bien mais soko te banda olaki na tongo na pokwa we kolia te. Ti pokwa kolia na ya tongo bimaka pamba po nzala poko eleki ya tongo na maka. Soko bongaka bokweya. Okomona mamonambwa. Mais biso ba challenger. Ngata na kwei na message na makolo. D'abord ngana ko sa marche de santé mulanga mai. Makolo ngana tambola son na biso ko piquer crise. Ndeko makolo ngana tambola son na biso kilométrage à motema na ko sa aller retour à poto 6 fois. Ngayo. Tina ko dai ba nyongo musa ko tambola tikala ngana kati. Ba nyongo na ko tamtuna ko tambola na lola. Na lola tambola. Na bisa yo. Pour ce que biso to ça ba challenger. Très bien. Omoninga. Na ko visonité. So meminga na mai na komi donc ça la caméléon. So comme rouge baluka rouge et comme il vert comme vert. Très bien. Ko yaka na ba plein tité que paye comme na kako bandé la côté gauche. Na mona mutu msusu aboti 6 mois si mazobe tele masola kala 1 4 ans mobuta zaka na Zaïre. Ah lipo de ba chango 5 zaka na 1 ka. Yo masa ko leno saji. Saka na mboka ka isalo. Très bien, pasteur, il s'appelle pasteur John, vous comprenez nga zolo bazo pesa toli mais pasteur et que soma boyelinga babi il faut esenga kana tuno na biti malobo lobako. Les Saint-Esprit te tinda kayo to aux scientifiques. Na bia ndenge na zao oya kukanisa kanisi musana nga koloba. So comprendre nga bien. Oya mabe obwaki ya malamu ozui très bien. Po moderne kolobela wa na soka ke na za simple mandataire. Très bien. Oya yoki boya fa. Kolo mukilitango yaka bakoka nyoso batambola. Ba oya teti batikala te. Ba regeta na suka tango batangi bibe ba mipesi faute. Ngana rata yaka oyeba yo. Jonathan Sinani, est-ce que vous comprenez ma cambo? Merci pour tout et pourquoi pas mauvais savoir comment qui est derrière la caméra babila ne fait pas l'homme. Pasteur John. Yo moko de matin qui ont au lobaki qui Mikumana soboki ne la ranza menzame mais pourquoi et pourtant yemoka lobaki vous tous qui êtes chargés fatigués venez à moi et je vous donnerai merci na baki boy bible lobike bino nyoso bana mikuma na bine pana nanga mikumbo ya senge sa bakole ko bota bana na ya banzala te comme il a senga bakoli comme il a senga mikumba ya motema makambo zo tungisa yo confier na ye akwa peser yo yaka na ba mikumba o ya ba charge ya vie Seigneur kobonga nange za wapi talela nde ye. Seigneur yonde pesa ka nzambe motema na mitiki pa na yo. Nzela nzambe za lokola muto akufele bembesika. Koleleza ka minga sali ina ni so babika yaya botingoli pota. Lelo koma ba 5 bakenda suko sponsor simeche. So bika yana bina kufa to kende popoteka e kauka. Kolo mukila bambaka ba pota model wana. So yo kinga. Mais ne pas dit que so ko sambeli minga za na mokate ndeli pe ko ina mapatra kwa na seria kala okopikwama. On a ba ki rolota ba angelu. Okolota no wapi me kokufa avant pour awa challenge pe simba bimiselo ngina mo na moyi mikumbo ngana lobaki ya bana te namone moko sa prier Seigneur ngai umeli penda so tour esimite ngana kopengwa nanga ya yoni opengo penga te ya yoni nini donc conseil nazo pesa ngana te kaka frame obi frame camion te za ya sika so ki tana descente ki tana vitesse faut ça le kenge po danger ça liboso soko boyi conseil ya bato kuti na mokili ata ba pesi o bibeti na 100 okota li felo so yo kinga sambela nzambe landa mokili nzambe to landa kai pona nini akota biso lola bongo la motema mais makambo etali mokili landa ba mpako banuna ata zanga mbongo tata na mama makambo mona avant so expliquer ko yoka ben intellectuel na yo mais mango na musala mais sagesse a vie tuna ba papa est-ce que ezobalana très bien soko yo kinga kwata koloba teke tato lokola tanga tena mamanga na intellectuel mais na yoka bango okodinda yoka girafe na zamba leka mulai okoza yaya girafe moza koba nete ça comprendre très bien girafe ataze ya bébé mulai ne de ale kiza pesa mato zo mona moto musika soko bitoki boki ma po ya le kiza zamba soko yokinga est-ce que ezobalana pasteur ona zoloba oza pays moko zonga Congo nazo ba chaque fois longola souci
longola bilela lela vive lokola esimbi te mafu oyo akoki ake oyo akoki te tika lesaka bana na makoki oza nango oyo akoki te akufi okundi obakusi mwana mosusu oyo akoki challenge akei bafa bashala namona bana mosusu libala mosusu alingi okufa likola mwana te yoka mwasi mwana olokwa miliki eza te ngai nakokoka te nakobela evanui ye yoka mobali me nga mpe mosala eza te balongoli nga mwana ope miliki na kosala nini yoka mobali mwasi ngai nakokoka te bete voyage na mbongo mwana nde ayaka na biso to biso nde toye na ye mama ye nani akuti moninga ne bosaka na bato atala omoni nga epake koye koyinda na mboka tozokima na memi mwana so namonika bangi bakanga ngai na kozwa mwana na sundoli nabika poso ngai natikala na affection ya mwana ngai na mwana tokufi kombo na biso na mai ye wo mase na sundoli mwana ngai na kimi tana ke notia mwasi litoi na tie zemi napesi mwana kombo oyo akufaki preno kombo azamba wana po etikala libela omoni yo oremplaça ndoi akufaka na mbango ngai nakokaka te na ye na sundolaka yango ozwa kombo na ye nakosi so olandeli sagesse na ngai basi tala nalobaka makambo mikie ebima pete meza kaka soko oyoki nga naza lettre lokola 0 atangamaka te mais soko olingi osenga mbongo fo otondise na nsima soko oyoki nga oaza na matoi challenge. Voilà, un grand merci à celui qu'on appelle mon papa Joleli Atala, bien chéri annonce depuis Londres, pourquoi pas Kevin Rossignol, Vindan Nabiso Bambo Tebele, pourquoi pas. Un grand merci à celui qu'on appelle ma mère, Omba Potongo la valeur ajoutée de la presse congolaise. Parce que j'ai trouvé qu'il y a quand même la souka. Mais n'habite pas réalité, nous sommes bêta, quand nous lubako. Au coup de on a vu tout. Il aura bon bandolo. On le dit bien, on m'a dit chaque on m'a dit ma belle na ngande oyo kutana ngona bomano beta kare ngo kimo libela. O ngana kangeti ka lolo kwa mate ya. Mon ami nga ata nazokeni talaka nga moko na zaka na confiance nga te mena zaka nanga pour comprendre nga moko na inanga bandaka kala mena zaka nanga ka po babambela nga très bien pasteur foyeba ité ya pete ezokota pasteur ponga moso na talinga na silikela nga kala oti lelo zaka bwende ndenge nini na mabena longola nga ezate mena zaka nga très bien okay kana ye est-ce que on comprend comme na lo bawana au périmètre carré tera on nous a challenge mukili foye ba base retourner ndenge to yawa tala kitala matoko lambange ebimi so foye ba ninyo ekominga na coin ya virgule suka na pesa kimia tana ba pesa nga raison quelque chose ne senga ko bima ba tuna vie na monanité très bien ninyo na kotika pona quand même que na tala na mona équipe bima champion te mais qui te rappelle na deuxième division te so yokinga na vie bundela kozi moko lukela bana lipa tia kimia na foyer na yo o ba kopesa o reso ba pesa o ba kopesa te mafu po na mona te bemba mobole ke ndali felo po na kozanga ba kondana ngo makasi par rapport à patron kaka mbonga zaka mutu mabe ba koti elo la po ba saki cérémonie au cercueil malam jamais so yo kinga ba koro pa nzambe te na mukindi ba pesa ba faute deko o kotonda na ba million so katika motema nyoso na maye wo na yo ne bemba liboma na yambo komi ndenge moko yango moni nga elo kelengisa ngate po na bingande kolonga na force na limite na suki simba te yanga na oni nini nete so comprendre nana ko baksela nga nana ko longola nga na ça déjà nga pona longa foka na kufa pinza me faut autoriser donc moni schéma na lenga kate na lala na diata maya lobo na bitu le technique de guerre we binga sona na mbongo muke na kenda restaurant 12h te na 4h journée kwa mbeli d'abord na lamkati 11h30 pona boma na mona ndenge 10h yaka na mankate na memi pongiti 11h30 on onyolo kawana mini nga na poche wow na kosaka na batite na bike sa ba jemo ko ka jeu de passe ko tsaka bité tant on comme à 13h na ki ba massa to beti masola pays pe memanga journée tina ba 16h mulili bando ko ta journée bando ku kokufa et na koti commande mama male o ya moins cher ce qui tenga mona tindi lo sa pamba na mungu anasengi mafuta soko yo kinga challenge so bi ko batela yo to ko malobi yo kanti yo moko ba bombo na nani ba bébé nanu ba lela bazanga ku bongo yo mpaka lokola yo sakana mboko o telenga lokola koya. Est-ce que voilà, c'est pasteur John Boko pour m'excuser. Ça c'est juste un conseil à ceux qui n'ont rien moko donc. À ça on a évité beaucoup. On sait quand même dans le bando wana. Na betre ba schéma calculé. Pour mingi ba comprendre ba mingi ba na mukili ba bitina ba yela te. Yo ya biyaya, yo frère na lola. Yo ba compter que na ba anjité obima lokwa ngulu. Na ko yo ya ngulu. Ba te ba tu 10 yo bimi 11 fouti. Lola bengule. Oya fouti, yo ya fouti.
ni ange ni natala na sekina tala na betelo ba périmètre au carré tala même ngana ya futi oh yebo boya na eba na ya futi ona na bisa vérité tala banda na kola na lokota na ata 20 francs na ya futi sika ngwana ndo ya futi na bisa ndeko bunga te ko za ambaselia yo so kende moko tali kitato no beta matama ndiro za likamuna moto omikola déjà na bia taba na libabe ya yo leki na zoba mokate mususu même mitsopo silika yo so mona mokate leki melima même mitsopo bazoganga érosion toko kufa muto azana biso ba devisa ngamo na biso boko kite bo memanga tokufa mitsopo réclama érosion. Mais Pasteur John Mathieu te akona habité tout ça belle na manda on habité ko créer glister ba noter ba passe église na ngai église nyonso yango yo côté tout sedo ba kolakisa mona kaka efeza to tika likambo ebengi lokumu to tsaka lokumu na ndenge tala conseil na pesa yo soki boteka masanga ba misaka ba kaze libanda ba saka ba nombre ba bouteille yango yo ba tsaka chanteur libana soko koti nombre ni soko likukuta na kati tika chanteur sala musala conseil na zo pesa yo toye na mukili moko ndeko na pesa conseil soko yebite okomona mutu to ndira za na libabe or libabe to pesa ngo kombo po biso moko to bangaka yango to fournisseur ngo ba pesa biso na ba pasteur ke ya libabe makamuso eza technique de guerre ya vindinga zo memela yo tantôt yo moko likamba ngo na yo balanité exemple aucun na compagnie bazo futa mo échelle ko ko pesa te fosala ka wana soki ba futi o mabe faut ya pays ndenge compagnie futi o mabe yo pe fosa ba calcul na sia makambo mbongo yo ozui mabe na yo nanga ozana makambo na mutu ya 200 mais na mbongo kutaka na 30 orepo batela nano tala ndenge ko gérer tala na yebi makamusu na kuta na onga mutu te na beta lisolo omoninga soki naza piaka na mona même 10 000 francs budget mais so na betika cop na zika ata 40 000 méché koti na komona biloko tu na zande komi cher so na sombi pantalon et que somba pantalon mais budget ko koma ti jeudi kufi ya moni méchant na kendaka na bar na pesi deux bouteilles par barman bwakanga na aussi ça ko bina ngata bandi na taka na bina na kanda ko bina neze sengo te mbongo seke dosi mama ina ko kwela lobby kama méchant yo pokuna na ko ça soulager na pesa ba schéma baro ndongo zokede bade comme la place à mitif bato tu babina kana ko tale 3 fois to ko tsara nkimo kana ka pointe mesa na yo nyamba yo ka tso mena sengo atali pantala tali ndaku diebe bakaka na songa na kuitsa na kolongwa lobi na tonga na longwa na mama lupanga ko yebana po kuitsa sinza nyonso tazo sezo yakana kuti mama lupanga ko mona lelo tala o mboka bakai salo so yo kinga na opesa ba pedi tala na yo ka pastor ndeko omoni mukili tala ka na angle nyonso makambe se indi tala ka mboka mba museketa ki masudi bangate na museketa komi na association ngalola bomanga na kende yo museketa ba ki masudi banga aluki azita otala ka bomanga vie poso ka mi jembi ki lisumu sakana to boma pesi bino te ma to timbela prière to ko tika bino borenye ma pesi ba schéma. Voilà, un grand merci à celui qu'on appelle le manager, le big manager, Yannick Kaya, ben appelé son botte. Tekito makasi ba merci. Le patron, Yannick Kaya. Ah, Yannick Kaya, bambote bele place ça oumela. Vraiment. Yannick TV chaîne. Te Yannick TV chaîne moko malamu bo s'abonner massivement. Quand tu vas que tole pete yango na ye naza nga kakeza la kate. Nga pa nga base. Tout est récupérable. Mutu pamba za la kate. Soki kolo mukila permettre banda sala mukili banyama lokwa ba fourmi. Baumela ti lelo bongo muta mukili pona difficulté comment so tamba na kombo na ye po moni résultat suka vi na ye te c'est comme mutu na cercueil soka za kanga muno ndeko so yo kinga bien azala mwasi mobali talaka liboma kuta silangala mais soki famille ba ko kufi balelaka bongo bato ba maboma te conseil bino bolinga po mona mutu esimi calcul la classe bato mukili balingi nzela o ba moni bien et atanga mingi okema mwana ya tika mama mususu ngaka bomisa bana na yeti diga mukeka na kenda ipa ya bana ya ba entelo yo biso ba vende to ko soate tala ngana yo ka biloko na yo ka ngotro bino ba iletre na baka fanda nga iletre na kutu na boya kangote na ndima école yo moninga minerval tu bando pesa na maboko na ndo dame o komisa ya so bakena ton afuta kite wana ka papa tana futi no makale sheki botika na lia na za affection ngo na double ki na raison kota kaso na likamu na yo dira te za 50 mois mona mulai alors na le foot minerval na resote nga na ko mona 1 plus 1 peteka tangu na collier zaka kaka na double nango nga yo 1 plus 1 yo ba wolola yo nga ba wolola nga
Bon wolola ye. Oh, ah, on a pensé à monter l'oreilla. Ba ko benga ngana école l'oreilla. L'oreilla ye. On a dit les premiers qui poto nga ba benga ngana école. Na changer école pe. Ngana yi l'oreilla. Na boya ko bima le 5e le 8e. Ba yeba na raté. So ko bimi le chèque ko yeba na école mobimba. Conseil na pesi. Est-ce que elongola nganga? Tozate. Boniko. On a vu Zalambamba. Talaka mulaya vie. Kozaka na soma makela ba tuto ko ya manka. Kanga mato ikende mutazaka posa bima champion jama tala ba patia muninga. Susika bima champion. Loko se bomayo. Ozo frotter vie na complexe ya miso batu. Ngana banga ka faris bola kité na tala kande se boye biba balé. So boye biba le vrai. Ndeko. Na mona be équipe ba koti na tende ba o chauffer na ba faris na ba suki ba chobi e o ba mamale. Tota bona match qui ont to mona équipe ba jouer ba kota ba zo simba kupondre midinda po mbongo ezala te nzoko na makolo ba jogo. Ba kenda na coupe. Kotala ka famille oyate. Tala ka concentration musalo so ça l'objectif na mbamba. On pianga raison. Makele la batu ele kaka. Vérité oyoza. Na ko bima na tricot elemba na lipapa bo cholinga na parents mais na kati na bombi makamba kitoko. Yango bande bima muke. Omoni yango te. Omoni. Yonga ti mwasa kitoko fo moneka na tirsi. Comportement. Achaka mobile à l'aise. Na sina mona ndako abato ndunde bangi ndako abata soso. Mama lpanga komi bo longwa bo changa ndako kaka. Mama tolamba na biso soso te. Bandunda pamba. Accueil le ki chalerie. Ton mobile azokota moi ça c'est tout kaka comme bala outil voyage. Chérie. Bisous. Mobile ngo pe tala sachet ba mbolongo elemba. Oyo saka 4 na 800. Yorabat. Akangai na kisi te. Mbolongo na bochaka ngo kate. Lamba ngo lekisa ba tomate ba ndembe pola, isaka na gulo kwa sardine. Na kosi na leka wana. Po madame achaka mafia na kokaka yotenga bi mamo yebi sekete na kolelia olinginga na modelo. Mukola nika ngo tanga mika. Ndembo yenga bi ko pata tete ko komebele biloko matata. Talo. Yo. Sakana. On appelle ce chez moi. Voilà, il s'appelle Pasteur John. Un grand merci à celui qu'on appelle Nista Kastaka, mon ami, le frère de sa principauté. Et pourquoi pas Elena Kankwa, on appelle son mot Cécile Mouy. On appelle son mot, pourquoi pas ma grande sœur Alpha Khan, ma grande sœur à Moto. Merci. Félicitations à toi, ma grande sœur Germaine Khan, de nous balaki li balaki tozalaki on a toliaki tomelaki makambo. Ezalaki kitoko Titi, grand frère à Moto, on appelle ça Moto Belé. Et ce que vous allez passer John, vous avez na poto. Mais n'habitez pas difficulté ni nous entre poto na Congo. Divita kutono kana poto kake na poto mawezate c'est tout. Mawezate nde. Na bino kana poto mawezate. So yokinga bien. Na boko kene gauche droite na poata na nete na biki na poto matutu bazana bango mala. Menga mna so na poto mawa ezate. Na zongi nanga bien. Keba na makela bata poto nde babenga na musika. Kusana pembeni na mona makamo. Po banga biloko muninga na moto pona solo te meka musuni tanto esa makasi na meki musuni na moni makasi na banga kina musika pona solo na kanteke zande na kansaki na zolo na ke na tena muno nzoka nde musuni ekuba na boyi nanga kolia na boyi lino elongo yango na zongi nanga malema on a biso yango na moni na vie kwa mvia kate talela oyo zo sala linga nzambe tambola nekenge linga batu nyonso makopesa confiance na batu tuté trier on ndinga très bien on a zepso na vérité mutu pamba na vie azate tout le monde aza utile avantage eza ko gagner te to mona bato babonga mais na 2020 bakweya to mona ba famille pauvre lelo na suka nzama bendi ko sala ko bongezaka na za patron te so na se retrouver na ma place ko lala na zimwa sa benga chérie na bana babimba so considérer nga tana tanga te na zaka na valeur na suki où est le man ngina koma nani poko manani. Voilà, on s'achemine déjà vers la fin. Un grand message, c'est lui qu'on appelle Mathieu Baïn, nous papa bienveillant, c'est moto Wayambo. Biso tout à l'espace chez Séoul l'hôtel. Biso Bambote Belé papa bienveillant, c'est pour papa Michel Mukenge, chef Babibo Saliaka Solo Lara. Merci mon papa, toujours dans votre soutien. Et pourquoi pas maman la reine, c'est matériel béton. Biso tout aux ana bétonné na ya pena mutuko akunane. Et puis na kacho utelo ko lobina sepeli ke ba so moni patron bo tele mazinga ngapesa bino musala me muyibi ayibi alandi wana fo patron ba ko feta bino malamu patron bakangela kende muyibi yemo ko patron landa muyibi te so mona ke na compagnie patron landi muyibi ke ba o mikoti na ba mangbanze yeba ke ko sala me na soko ba ko futo te patron kangela muyibi te bakangela patron de muyibi wa sana matoi ayoka so ke sana compagnie patron mo kazoki makanga muyibi italiyo. Wasa matoi ayoka apeso chez moi c'est John Tomo qui ne sont quand même la souka moi li lobasuka bambote bon lobasuka saka bambote be na ngabino tout staff mobimba nyonso ezali awa nzamba pambola na moni bandeko na nyonso ebele na bi ebele to lia pete yango pe base donc to lela bino tout fort awa na 15 mairie quand ya sebino
na utaki na ye toza kaka challenge oyeli bango te eloko te pasteur te omoni baloba ndeni voyage ya libanda ebimaka alix ata moto aza na manka mais nabimi te lokola moto akendaka poto asali 20 aye na kole balivre bakanti bambongo ekoma na poko abe moto azotanga livre ya Diego Kao makambo akala azosote lokola bina mati wala yoko famille noko oh soko otangi histoire oza enrichi makambo ya Diego Kao poto alelo ozala famille yanga na mbongo makambo nazoloba po aza na mato ya yoka vie eyapetemeza kaka poto mbongo ekweyaka na mapata te wana kati tokodevelope moko mosusu na biso kaka nalingaka bino tout partout soko oza courage sans frais te ngam na yebisi yo pesa nde moto respect banga moto apesa yo mpe mati lelo po bato babetelako maboko pembeni makambo balobaka mpo na yo soko oyoki okopike crise yango moni nga nalingaka bato tume na veruya nga moko kolonga nalinga nga nabatela nga po nga moko ata nabebiseli nga nakofunda nga epai ya nani po nga moko dabord nga napwataka nga po nga moko nabombelaka nga nga te so nga moko asaka nafundaka nga mpa nga moko naitosona bini ocomprendre vraiment nzambe apambola numero na nga plus 243 84 75 18 112 na 200 plus 243 89 52 82 44 6 vraiment bambote ebele Eric Manzaka Marco Loko te na pesi bambote na ba eyandroit ka particulier ezangaka te ndeko omoni asasa ta bomaka sa tamsu na nyao yokelaka mawa bino bakansaka sila boboto nzambe atikaka ya vivre pa yokelaka nyauma mawa mais soka moni mutu fabo aboma mais lokola yokelaka nyauma wa ye mutakelaka nyauma aboma pe ye timukola kochange alongo na nyao akomi na lio ti azongi na mutu nalingaka bino tu nzambe apambola ndeko Eric Manzaka yayo yango wana vraiment papa Emmanuel Miyuna Wumela Marco Loko na Irlande base nalela bino fort na ndeko nanga ya kunzi kombe kimi toza nawa base nzambe apambola nalela bino tout fort vraiment na bakonzi pe donc nalela bino tout fort vraiment toza ensemble merci na chaîne na biso Yann TV bo s'abonner massivement vraiment nzambe apambola o eza épisode mususu tokozwa mbala sima mususu na redévelopper bino ba stratégie ebele fourmi akendaka pe toilette tote fourmi alingaka pe mwasi tote c'est soko zolinga sika akenda komema lipapo nzela moko na mwasi na ye okaka soni to andimaka tuna kati voilà boko on tuna kati et surtout na chaîne bino Yann TV abo s'abonner bo pasolango un grand merci à ma mère na bosa note siko zali pena peso ba mote mete tawaba et pourquoi pas mon papa Nicolas Tamukura un grand merci à mauvais Bertin Tamukura et pourquoi pas Kevin Tamukura famille Tamukura nyonso na lela bino nyonso grand merci na tout monde pana joyeux anniversaire à toi les demi-dieux fort grand merci à Impérial Alia Massama Juste toujours ensemble c'est la famille pourquoi pas mauvais savez qu'on a babi la taille ne fait pas l'homme babi qui est derrière la caméra grand merci à mon ami Jonathan Sindan na beso bango te belé et surtout na ba soutenir pourquoi pas Jonathan Mukoi patron na Ukraine merci à toi Joy Mangata merci à toi maître Mputu voilà un grand merci à celui qu'on appelle la dame au grand cœur la beauté la classe na monika lunette et simbi Hortense bango te belé moi ça ouais grand merci aussi à Elimo continue beso bango te belé magro finara téléphone to kutananga chomo au s'abonner na chaîne bino Yann TV à bo pasolango to kutani donc à la prochaine bye. Bandeko, abonnez-vous massivement na YouTube sur Yann TV. Mamé, massivement na YouTube sur Yann TV. Mamé, information, divertissement, peine na musique. Tolobi massivement na YouTube sur Yann TV. Mamé.